bokoto botala muninga la bino yeyo botala muninga la bino yeyo moi ça passe papa la biso César balls hein botala mama bana 5 bashuna nga baso batonda complexe boyana nu baso bobota bomitsika boyana botala master la bino mama bana 5 muto azongisa la motivation na basi o bobota mabale kufa relation kufa yo mi koma na mamelo yo mi tika na yo o koma bokoto o koma tale loko mwa munene ozo mi tuna nana kozwanga bashu basi abana moko bozape basi abana moko mi bale mi satu basi babota bozape basi bafibo yana bashu na ngana ba ero yo moi si sera commis célibataire moi si sera outil ko divorcé oh ngana vandi na nga total la kaka nzamba sunga okoma na camarade église to boite ko sambeleza mabete bashu yo kanisika ndengo ke na ra chaque jour kanengo ke na église okokuta na kana mobali na kati église te bafi il faut ko bonga maka moi si sofi obalite moi si soko zande babenga ke moi si soki abalita za la ndumba ndumba za biso ba konga ba benga moi si nyoso oyo abalite azala kandumba ba mama nga oyo na tire ma devant bino naza mama ya bana 5 ba choué na zwa ka ba relation na kabwani na zwi donc na wuti awa na longwe divorce mbala moko ozu mobali na kamo ba jeune fille yo jeune fille kitoko merci chuna nga ozo komela nga na privé na kamo akabasi mususu mama okutani kaka na mobali na sa moyo yo o nga na linga kaneti fi fi moka uti ko kufa parce que mobali linga ki mobali na ye na linga ki mobali na nga neti na kufa azu mobali atindi ya koti tirki mobali koti tirki ake grèce yo mwaso mesana ko boko la mobali mwasa boko la mobali te mwasi waza vre chéri so waza na kope toko ki ko sungana oko ki ko yede kope oza na ye e koma miteka ake mobali fo asale la asali sara mwasi mwasi pe oko yiko sali sa mobali bashu nanga me oyo mobala ko peso eza la plus o mona bashu mwasi kitoko boye o na linga ki mobali nanga koleka na zaki na sheri nanga sa mobali nanga sa kope nanga na kokokate bokabwani na mobali mobala komi na vi mususu yo mwana mwasi mobala zo dondwa na mwasi asika yo mwasi bando lata ba maputa o lata ba kitambala nzamba kosunga bashue nzamba ko kitate po atia yo makeup makeup esa la ka bien bon moni mami ndenga bimi moi sili moi lo kwa litoyi boza sur so ki mami alobi abima na bimi na kata na centre ville na bimi na kata restaurant boza ta sir ke moi garçon moko boete ako chata moi pss ne ma belle na ebi tso ma beta ka sifle na ebo beta sifle te bo sur pena ne mami abimi boy naza na restaurant to naza na kati ya hotel moko boye na ke kolala na hotel moko boye na vandi na restaurant ya hotel wana ezata na garçon moko boye te akotala nga to tata moko akolula nga te bashu boni komicha ba point na ba vie boye ko soki mobala boyo bokabwani bashu secret bele ba femme sel boye ba te bokabwani na mobali na 12h hein bashu deja na 12h30 bana kokota douche kota douche soko za muto pakola ka choko. Bana ko pakola choko no koti. O pakoli choko na yo. O koti si mafuta na yo. Soko za laki muto ume la ranabaka belo. O za laki muto a propreté te. Po femme se il fo za laka propre. Tango uti ko kabo la na mobali. Paske soto mesali na mibali. Toko ma rana mwa ba negligence mwa boye. Ba chou. Mwa ba negligence mwa boye. Ba assurance ya mobali o za laki na ye. O koma ko mitika. O sala li sou sou kite. Po yebi ke na mesala de ana jona nga. Siko jowa na yo mesala na ye. Na ba souke lala. Na ba souke apata kunya. Akei. Mobala sika ifo ayeba yo. Mama. Ato zala la salite fo sala ka hipokrisi na bolingo. Ya ya. Bana komi ben na soko zano makasa o soma ka belo te. Bashu. Talanga o na zaigi na kwafa bana mibali. Na zi mwa kwafi na ngana defrize. Na zana mwa souke ya mikuse. Mwa souke mwa mikie. Na defrize mwa souke na ngana. Na zwi mwa kabelo na nga na tie na sima. Na zwi mwa sil na nga na mamiki. Ba shu zan mo depense, hein? E zan mo depense ma longa te. O zwi mwa lamba na nga mwa bana babo ya toli. Nga na ben na avi lamba boye bana babo ya toli. O pe si nzoto no valer.
So vous avez dit que madia, surtout bana basi alelo, obotika bana mi balé mi sat, o mitiki, o komi bokoto, mitiki, ya nini? Mama, bana ko lande la basi, o lande lo konina o lia, et lo konina ko mela. Premièrement, il faut ko kima ko mela biloko ba gaz. Biloko etanga mi gaz. Yango zo isa biso tala ma bouminene, gaz. Yo koma na souci stress à papa bana, stress ya ex moko boye, o koma ko se défouler na coca, o koma ko se défouler na biloko ya gaz, tala libumu. Si ko so lati jini boye, tala mo mafuta mo zipi yo awa, bashunanga. Bana ko mi kenda ta sport, so ko so kenda oko ko kenda sporté. Ata na ndaku na yo, banda 10 minutes. Ozo sote kake sika moko. Ozo sote sika moko. Otie miziki. Bana kolongo la ba grèce. Ba minene msu tozo ya nangu. Emi mena psu makambwe bele. Omo na mutubozano jen fi. Me, mi bali batala kaote. Ozo mituna. Yango na sali nini. Na mituni nzambe. Pona nini boye. Ba fie bele na poto. Bokoma komi yemba nzemba Matthew Samuel. Na mituni nzambe. Na vina nga. Mi bali ba mona ranga tende yeni. Yaya. Yo so mona mutu wa salite, batu ba mona ye. Non! Mi bali ba mona ka eloko eza mwa propre, ya ya, bien habillé, ba shuna nga. Nzambe ye mota ma keli mo kina ya lobike, eza bien te, mutu wa zala sel. Azui Adam, a lalisi Adam pongi, a bimisi mwasi, na mopandi ya mobali. Ya ya, na ero yo zala yo moko, na ero yo. Oh, nzamba ko sala. Nzamba ko sala. Oh, ko sambe la tongo midi pokwa. Me ebele ba fie, ebele ba sambe la ba tron sal. Yo zo sambe lo za salite. Yo zo sambe lo mitika. Donc, yo zaka na ide ke nzamba ko ye lo kooperasyon. Po nzamba ko ye lo kop. Ya moba li moro ba ye ba depose te ya ya. Moi si faut zalaka kasu kasu. Moi si faut bujaka. Il faut bimaka. Il faut kouta la ranabat. Moi si faut ba lula kayo. Yo soy ba lula yo te. Il faut kota jenye prière. Ba longolo masque de VS o yo zanango. Moi si ata zana libala. Soko za kitoko. Mi bali ba ko lula yo. Mi bali ba ko sola na yo. To zalaka na bezwa ba je t'aime. Je t'aime. Tu es belle. Moutoua lula yo. Moutoua peso ba compliment. Yo ba pesa o compliment na nenini. Yo ba lula yo na nenini. Ya ya. Ato ko zwano mobali yango ko bima na bino te. Ato ko betise ba tour. Mbale bele. Me zalata na mwa mutu mo bo sola. Allo. Ça va bébé. Allo. Mutu mo ka bengaka yo. Eh ba chou. Yo vre chéri. Yo mwa si kitoko. Journée ndenge bandaki. Na ndenge journée zo kende na osila. Ozu ata pela mobali te. Ya eza ke lengi, so mobala o kontrole yo. Eza la ke lengi, bonjour. Chéri, ça va? Tu dors? Non, je dors pas. Ah, nazi mwa pose nanga 2 minutes. Nazi mwa pose nanga 10 minutes a gome la café. Mena sepele kana yo ka vwa nan mwa si nanga. Oebe sengo mo ke zalara. So kosa na mobala o kontrole. Ya ya, bomi tu naka. Eza ne bela ba fi ba kome la nga. Manela kitoko. Omi salara ninyo, po oko manata yo yo. Omi sala ka nini Manuela kitoko ta yoyo mama bana 5 mwa salo mwa bwa commande ngini webe loko ninga na sala ka eloko eleki koyoka maloba kitoko soko za na entourage soko za na batu to za na mobali moko boye o sentir ke oza aimé oza na mwa batu na yo mwa ba candidat na yo mbashuna nga bo monyo nyo se komelinga bo mitunaka Manuela kitoko ndengini no resistaka. Devant problème, devant l'ikamo, au bête la kate, toujours belle, au salita, yo, trop magnifique, c'est trop joli, Manuela Kitoko. Taille comme il sous, moi! Pourquoi? Parce que moi, si, soko kabwani na mobali, soki mobali, wano kabwana kinae, azala kindoki, to lingara kochaka mibali nyo sote, bazaba ndoki, to sangisa mibali nyo sote na même panier, oya sala kiyo mabe. Komo na e André. O la zo benga yo. Komo na e Junior. O bo koutana ki le kola bana. Komo na e Pichu. Moutu nyo so na vi a merita ka chance. Basi e bele bo komi ko e fane. Bo kanga ba porti ya ba vi na bino. Don bo kanga mi tema na bino. Bo pesa ka lisu subo lingwa sika espace te. Bo mi komi sa ba blessé de guerre. Bino bo ebi signification ba blessé de guerre. Siko biso ba Manuela otoroloba nini. Biso ba blessé de guerre teme. Ba toa tangwa guerre ya Hitler. Biso pena na bolingoko.
au moni guerre ya Hitler ba guerre wa liboso ba guerre mondiale biso ba oyo ba soldat bolingo to kutana na nyonso mais elle a qui sateke pona kati ya mokilo nde nzamba sala eza na mibala malam eza na mibala mabe na kati ya mokili oyo eza na basi ya malam eza pe na basi ya mabe alors to koyi ko sangisaka mibali nyonso te to tie bango ba futa ba po kase ba fille belle bozo le ki sa ba chance na bino parce que ozo tala ozo futi sa inonsa ya batu ba po kase ya ba ex na biso non ba chou vie zelengi bo fungo la mitema to vivre vie eza moko vie vraiment eza moko so ki le lo kufi ozo mali soute bisengo nyonso mokilo to ko vivre moko a na se ya moyi to ko vivre ngona lola te na lola kuna soki muto akufi muto ayebika secret ya liwa eza bato ba kufi ba wei biso toza na bomoi il faut ko profiter na occasion o yo za nango esala nga des fois mawa ozo mona une belle femme mwana mwasi kitoko jeune fille oboti mwana mi balé oboti bana mi balé okoti si désespoir na vie poza ki na mobali moko ba mibalo baza ba insolente mibalo baza ba mal éduqué ba mal élevé ozala ki na mobali moko akoti sa au complexe iyo na bana mibale yo ba fie na na posa ba so espoir e longwa na vie ba so mibali ba sokola bino pena ke iyo mobali pena chelo loboko boya iyo iyo pe momilo na bana ana mibale na na ozwa yo ba robanda ka ba zio ba lalio ba tikio po wana ba langa juana ezalaka l'hymne national na mibala ba congolais soko bandiko bota na bango soki bokomi bolingo ezo simba te bazalaka na balanga juana ezaka yote plupart a mibali na biso matama ngala soki ka ko bandiko bota okomi ka na 1 na 2 yo boniko yo pe mwasi yo na linga ona kidiba yo pe mwasi na bakini nga ngoli nga mwasi lo yo yo na na kozwa yo na bana wana ko telenga na ba chou premièrement na poto a mwasi wa vandi na poto ayebi droit na yeto wana mboko ke droit des femmes na poto mwasi ba pesa importance na poto mwasi azala na valeur mi bado to bima na bino na poto ba chou na on parle no baso baza na poto bonzo miye ba te bo mitiki bo yana na bovani na ba bovani na ba chambre okomisa chambre camarade na yo okomisa liputa camarade na yo okoma na na elamba moko boye olatara na nzoto okalingeli to muso yango matela ka na ndako matela na mbetu espoir e longwa ba chou nini ba chou na nga biso ba femme congolaise ozara basi kitoko kitoko ya mwasi eza ndenge ozo soigner pona yo kozala kitoko eza teke foza la pembe okozala oza chocolat yaya kitoko ya mwasi ebimaka na komisala komisala ebanda opakola mafuta nini ozo lata elamba nini parce que habillement pe sa compte ndena bimi sexy boy jour mususu na oyela bino ba jara bilamba mususu soko lati na vie na mutu alembio mbala moko a dégoûté yo il faut ko late lamba otali selon zoto na yo omuna mwaso za mwasi kitoko wana tai lokola Manuela tai lokola mutu abotite hein mais omuna mwana mwasi obotite mais obomba tai na okoma ko late bilamba mwa minene et pourtant za na belle tai il faut ko tala kan zoto no na miroir na na tai nini olati elamba selon tai na yo soko za mwasi ya munene olati elamba oke ezo pesa munene na yo valeur bashu zalaka propre eloko esalaka mwasi akanga mobali pa vanda na mobali mobala sale la ye ce n'est pas beauté tozo lebela beauté par rapport ya comportement par rapport ke présence première rencontre okuta na mutu oza salité ba bipoti o mwana teke e gêné mutu mais koza la propre c'est très important propreté et pesa na mutu o mwana keneti journée pe bandi ya sika propreté pesa na mutu mwe sengo salité pesa na mutu kanda oza kanda kanda o lukelo ko bozo mwana te parce que yo moko nanu oza na bien te
Yo moko na place ozo vande za poubelle. Mais soki oyebi komi soigné, ba chuna nwa. Oyebi ke moi si soka, bota la différence hein. Moi si soka lati bien, abonga mi bien, bien maquillé, bien parfumé. Ata mo bala za na posa obengo caméra te. O komo benga mo bala no caméra. Chéri, ya ma appel caméra. O komi mi benga benga appel caméra. Siko zala salité, mo bala benga appel caméra ndengo ba no boudé appel caméra wana. Nen a vendi boyeko, nen a bongami bo naza bien, bien habillé, bien propre. Na affronté ta na présent Fati, Fati béton, ne lengo so le sali bien mourobo, oyo ka sonité. Metan oza salité, mouta salité ki ma place bat baza. Salité e ki misaka moutou batou. Oko zala ke, obima ki salité, okoutani na batou nan zela, oko change nzela. Pour la nini, on comprend que la salité, bato bazo ya liboso na baza propre, au mono batami, au seli bato manga la bakene. Pour obima, pour la nini, on comprend que naza salité. Yaya, quand on naza boy, na bimi propre boy, na mon ennemi na nga la musika, yaya, na change nzela. Na kosala tu ennemi a mon nga, nga wana na zoya. Eh, yaya, propreté frontara batou, koza la propre. O moni bine mi na musika, o lobi ke na roki ma te lelo. Nga mna bine na makito kobwe. Yo wana po zoya. O zoya ka na demarche na yo. O zoya ka na demarche na yo. Mama e, tango bako le, kosiko so bine mi ba lata ki bine te. Yo siko za bine makiye, bine abye. O moni bine mi bo le kani. Bango ba lati bine te. Yaya, yo mo pe na mute me pesa ke sengwa. Wana siko tango ozo nga nandaku. Iye ya karo de Monaco, tu nanga nini ya karo. Nakuta nina enemi na nga ya karo baza ya ki salite. Ya yanga leki nona bimai ki itoko. Binemi bako ki otala nga te. Pate baza ya ki salite. Ya ya otembo la mapeka likolo po propreté. O epe saka assurance. Moutou azala ka propre bien abye. Epe saka assurance. Ya moutou nan ye moko bo moto. Siko yo, yo moutou ke wana bana 5. Ba futa rabiso, ba chou. E loro nina wen le karana basi a poto. O bo koti sa ba desespoir. Na zongi na biso susu basi. Na kati ya poto awe. Toza la rana bezwe ya mibali. Paske eza biente. Moutwa zala yye moko. Toza na bana. Eza na masolo mousousu o kontinye ko beta te na bana. Defo eza na masolo mousousu ya mikolo. O sola na mobali na yo. Masola ba proje. Makamboza na ngo. Moutumora zo loba no masola bolingo. Moutumora zo karese yo. Moutumora zo simba yo. O senti ke oza eme. Moutumora lingi yo. Moutumora zo loba no jetem. Me en realite. Yo moutoza na mobali. Mobala kei. So yi mobali bo kabwane simbite. Toza na rani. E loko toza na ka. E mwen le eleke la rangana ba fi ya poto. Oza pe fi ya kisha sate. Mobale ke na vina yo. Ozape na bana. Olati souci. Olati souci ya mobali. Neti vie souki. Donc yo na vina yo. Ozota la teke oza na bana. Eh? Ba fi ebele na poto bo yana to solo la. Yo okaboni na mobali. To mobali wa bala ki o mariage. Copain, fiancé. Yaya, eloko nyonso, to mekaka to bongisa. Me soki e simbite, moko a monike, azane susu amure na ote, yo poza amurezi na yete, to kabwani banzela. Yaya, eza la fin di mondite. De fwa le malere e bombashu. Separation nyonso na vi. Ba separation mousupe neza la ki. Oh, Seigneur, nzambe merci. Nzambe yebaka, pourquoi? Eloko nyonso e salamara na vi ya moutu. Azare za la kate. Azar et zalarate na vie à moutou. Séparation sous ce que commis. Batumi balé bozo se comprendre te bachou. Boti kanato kabona loko la famille. Moutou na moutou a sali vina ye. Si kon biso basio to tika la rana bana. Tomi komarake Christ. O komi triste. Po oyoki mobala komana na bijou. Po oyoki mobala komana Yvette. Po oyoki mobala komana mami. Yope kuno zi desespoir o lati na nzoto. Eh, bafi. Est-ce que vous yé barake moi si biso ba femme moi si aza ma kambu moi si aza ba million biloko misa tu na lala nzalate biloko misa tu na lala nzalate misu nanga na lala nzalate beauté nanga na lala nzalate ma na lala nzalate moi si atambola na makambu na kati ya nsoto na ye moi si atambola kana ba million kati na ye mais si ko po o comprendre ya moi na ba fille belé
il faut qu'on comprendre naza nani pour mouto réussir na vie pour ba fille belle makambo e comme la bino au comme triste à cause ya bolingo à cause ya amour pli par à ba fille oh, OK bon comme à na niveau moko boye o mi boma pour na mobali au comme ko mela kisi attention oh tata non na maman no ba bota na santé malamu à cause ya mobali moko lokoti na sa moyo yo o koma ko mela ba kisi attention si apata na mi boma na kena ga na kena na raya train parce que sans ye ye pena to mela na makila mobala jeunesse na ngai mobali na ngabo mwana mobali ona linga ka mingi pichu asalinga bo enini manuela na sali pichu nini ayaya yo sipe mnoko baby si ya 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 ozo le la bolingo c'est bien na debi eloko tu ba mekaka soke simbi te ba chou bino baso bo miye bi valeur na bino te ba chou na kata potoa soki bo kaboni na mobali toka bwana kaka na magoda na yebi sanan ba fie belo obo bala omo bala bo mwana omo bali na nga mo bali na nga mo mari mo bali ala kaka nga ba million soki toka bwani na mobali eloko to zanga kaka eza magoda ozangi na msumu mtu ko solola na ye ozangi mtu ko niata yo magoda mais en réalité na poto ndaku na yo eko futa manango bana ba ko continue na bango ko kende classe soko sambe la rabinza mbenza mbeno oko continue ko kende ba église na yo ba activité tout e bana ko tourner nango ezala ka présence ya mtu moko ezangi na kati ya ndaku présence wana o ezangi na kati ya ndaku il faut ko tala ka na balance eza na mibali musu to van bo van na bango na ndaku de lundi si de dimanche celui de lundi ya dimanche boswana ka semaine eza na 7 jours mais ba couple belé semaine eza na 7 jours bino boswana ka 5 jours ya ya na vie ya mutelo le kikimi ezate na bo van na ka na mobali moko boye pona la kisa mokilike na za na mobali na vivre na pitué na vivre na césar na vivre na nani na andré mais en réalité na kati ya couple semaine moko za na 7 jours bino boswana ka 5 jours elenga liba les awapi eza na base belé ba na kati ya mabala ba nzuluka ozalaka bébé tant mobali na zwaka yo mais au moins appelé jeune fille na kati ya libala okoma na lokwa mama moko boye na kati ndako ya libala obetela okoma koyaka munene ozolia a manger consolation akwa beto linga ko beta suba vie na biso pa batute tokoma ko luka consolation na kolia ba jeune fille ba congolais ba tantine congolaise bokoma koya minene bozo ya minene tala ba bokoto nzote zwa ka bokoto masoko kune zo zonga liboso kune zo bima tole za ko vimba na ko lia ko lia ko lia ko lia ko mela pona nini ozo tala soki na kaboni na mobali yo bato mokili ba ko sekanga ba ezana ba divorce mususu ba couple mususu ezo merite bo divorcer poto zwa pe eloko eleki kimia na vie ya mutu ezate eloko eleki kimia ezate me bato ebele bazo vanda na kati ya mabala baza na pete mobali mso azo raisonner ero toza 18h 18h so na zongi ndaku manela kitoko soka bandiko loba ake bwa lobi asongi bwa lobi asali bwa lobi muto azo zela butu etana po ere kusana akota ndaku ke no sala dodo eza na mwasi mususu priere nezake Ne nazo sola nanga na manela kitoko tatwa linga ya kalate. Aumela na ye. Mwasi azo sala prière mobala aumela na nganda. Na fro shop. Parce que abaye présence na yo. Po ba mibali msusu présence na bango na kati ya ndako. E alo kola ba nkoyi. Ba dictateur. Mobali mbaso akoti na ndako ba komi mal à l'aise. Mwasi akoma hypocrite. Akoma ko banga banga mbali. Oza rano e reste. Me ozo fanda ka po ovana. Ya ya. E ana mobali mso a yiba we sengo na vi. E ana mobali misuso obino bo linga bo balana na bango na vi. A yiba we sengo ya vi. Bashu. Oseka lisute. Ya ya. Zwa mobali omonike oseka. Soko mono kaboni na mobali. Mobali wana kiei. Bashu. Eloka na olo bana ba fam sen. Baso bo bota lo kola nga. Bozana ba kopen. Bozo luka ke bo vandisa ba vi. Kolongo la ke espoir te.
baneze indikapte, baneza benediction, bana bazama pamboli, talanga mama bana 5, soli na tamboli boy, nana koloba mama bana 5, ezala ba fi mousous ba botate, me otye nga nga, nga manela kitoko, na obambe na bote na tayi. Nanzoto, poison à ma fille, ou soit à 19 ans, ma belle feuille, nous t'as partout, les bourgnons sont dans binzo. Mais yon a mousso, boti banana, au 5. Au garder nzoto no kitoko, au garder taille na yo, au garder bel visage na, au garder propreté na yo, yaya. L'icolo ya bana, toko mi lelo na katia poto, na garçon mousso a ko sakana na yo te, n'importe qui a komi ko sakana na yo, a cause la biso moko ba fille. Parce que tous ont mis yéba te. Tous bananan ko mi yéba. Tous bananan ko mi linga. Moi si o a mi lingi. Moi si o a mi yébi. Ke nga pena manilande na zaboy. Ba re o moussous to sala na ba le passé. Ba tu moussous to fesa ba chance na le passé. Na 2020 oyo. Tant ozo zwa mou ba le bi ke. N'importe qui te. Na ko sali se ba je. N'importe qui te na ko pousse pembe. Mou ba lo na zo zwa cette fois-ci tout rôle. O tali ba nor mena onde nga yo lingeli na vi ba shuna nga. To abasi kito kwa. Na vi ya lelo soko zi mobali. Soka lingi yo. An salo yo lingi. Na vi eze loko moko. Bo lingo amour ba forsrate. Love ba somba angote. Ba somba love na mbongote. Me love eze loko moko natirel. Bo lingwe mona narate. Bo lingwe lobakate. Me bo lingwe za loko l'esprit. Bo lingwe ba santa kango. Soki mutazo linga yo. Soko ze rez. Eye banaka. Oye vandara na motema. Yango ne bimara na ilongi. Ozo mono komye sengo. Oza erez. Ozu mo bali mo roboye. Oye yebi valer. Tanto ozwa mi bali. Ko zwa mo bali ka pote ozwa. Meto zwa mo baloke. A yebi valer na yo. Mo baloke. Ako tuta tolo po na yo. Eza na mibali msu solinga. Aye kaka ya utara sora uti pa na ye. Adu soli na ndaku na yo. Alinga rate batuba ye baki ya zala mobali no. E mibala bongo to boi. To ana bezwa mibali oke. Azo sime. A ona lingi Manuela. Manuela za mtu arando. Manuela za mtu ba probleme bele. Na lingeli mwasi na nga. Nenge azaleli. To ana bezwa batuba ko aksepte biso. Nenge to zaleli. Na nombra de bana. Na vie à condition à koutio, ayoko bakisa m, non ayoko bakisa m plus na kata vina yo. To ana besoin mi balite, a koutio na mi kumba ya bana, ye a ye ka poa china ka ombongo. Po ezana mi bale bele, bango ba yara ka poa china, po ya dodo mbongo. Me ya ye mbongo, o liya ka te, me ya za wana, po a liya ka yo mbongo. Te, na bo lingo se balance, to zana balance, na zi mo balio yo, tam na zalaka nga moko na bana na nga. Na bano simba la. Eza na mobali mususo ko linga na vi. Ayende ko sili. So na bije nyon so zalaki na ngoya bana. Aye adodi yo. Wana mobali te se pa responsable. To wana posa mi balo baza ba responsable. Mobala zo ya na vi. Atala bi te. Manuela kitoko. Mama bana 5. Marge ba futa ka Manuela. Men nga mobali na pochi na nga. Na zo bi misape quelque chose. Manuela. Kene ko sala mwa ba chan. Na poto to wana posa la million te ba chou. Po mo bala millionnaire na poto a zalarate. Biso tout oza na ba fartir, to wana makamba o sala. Mo bala ta zo pesa yo. 100 euro ya pamba. Ba chou. Ata yo za avoka. Ata yo za ministre. Ata yo za soki nani. Oza dorter. Ba chou na nga. Mwa se a zalarate na posa ke. Non senti ke na na posa. Na na papa na katia ndako. Presence ya papa. Un bon homme. Avec un grand H. Mobile mo pa na ndaku ke na bana ba sentir ke papa zali un monsieur na kati ndaku papa azo dégager amour bolingo ba chuna nga ko linga mobali te po yo moni ke na komi limité na yebisio ba chou nana yebisio o koma limité nani mobali na botisio c'est normal amona o valeur taza amona o ke ose lo côté ba chuna nga na linga na yebisa na ba fille belé. O moni poubelle o kato bwa ki la raso e poubelle. Ou toi, o bwa ki kracha, poubelle. O to sale la kana kate bandak na biso ba poubelle wana. O bwa ki la raso yi. O bwa ki la raba mama ya fufu. O bwa ki la raba l'huile. Me poubelle wana. Ako makape important. Tang ba kenda rako bwa ki raba poubelle. Poubelle andak ne komak important. Eza na bato ba yara ko yamba poubelle nou andako. Ba ye ba yambi poubelle nou andako. Baza ko trier. Baza ko fungola. Eza na loko mousousi yo bwaka na katia poubelle.
Au monde, il y a une importance. Je ne bois pas un portable dans la poubelle. Je ne bois pas un qui vernis dans la poubelle. Mettant une poubelle qui est dans la place, je bois la poubelle dans la usine dans la poubelle. Ba chunanga ezala rabatu balata rabagan baza ko fouiller ba poubelle na bino akutali na moi eloko moko boye pe asepeli nango ake asukoli yango apangusi yango apesi yango valeur ba chou est-ce que boye bi atana katia ba portable to bwa kaka o portable nanga nyokia e baby portable nanga Samsung e baby portable kingani e baby ba chou ba portable belo to bwa kana poubelle est-ce que boye bi ke Eza na batu, ba kongola ka ba portable e koufa. Uniquement, ba zon longola ba or moko amikie, nga pe na ye bakate. Na sima ya portable. Eza na ba or moko amikie. Moutou wana longola ka ba or wana na sima, ba portable e koufa. Akomi ba or ane kome bele ake ba lambi ango. E pe si e pe mbongo. Tina te, eza la rana tina. Ba chou. Tina te na vie eza la rana tina. Mobalo yo aboti sa obana. Mobalo yo zalaka na ye ya bomwana. Mobalo alati saka vola moulayi. Lelo après 10 ans. Lelo après 20 ans. A yebi importance na yo te chou na nga. Na yebi sa yo. So ki a yebi valer na yo te. C'est normal. Ko lala ko la mukatongo midi po kwa na moutou. Bozo lumba na bagaza mounoko. To tika na mitakala. Omoni batu so yi bokomi ko tika na mitakala. Bo se kaka, bo pentara mi kinze sika moko, mo bala pente proum, yo bo pente pwa, e a moko bo sali ba renvoye sika moko. Bo yeba ni ba bo soto, bo yeba ni kotonga, c'est normal. A o yeba valer na ote po bo mesani, miswe mesani a mona ka o tro, yo mona ke tro, o yebi valer te, eh, chunanga, yo mouto vana rananda ko mona ka ke bat ba mona kote keba, eza la rananda ko mo kwa lela yo neta koufa. Yo ye barate, quand nous tambo la démarche nous l'occo lingi na ote, mais alors on a non comme on a lela on a immeuble, et alors on a non comme on a lela on a libanda na quartier na bino, a lela on a nemo zala. Yo le barapena momio yo, mutu mora bête à gazon pour na yo, nga fona ba la momio yo, muko le garçon a ressent l'erreur, et alors on a libanda nous a fani pena a bête le gazon, mais yo ye bité bashu, non comme on pena bête à gazon, mais moni pecho, pecho muko le non quoi ressent l'erreur. Nana cha mbongo na nganje. Nana ko linga pechoyo. Pecho ako ma mère a parlé. Moutou mou rapena boula rao deja. Oza na katia nda wa libala. Oza na katia relation na zoba mou roboye. Azo mou na ona valer te. Me ana djo mou roboye. Ye deje sa linge la obouli. Avant yo ye ba. Mou kola o komprene ka okoma celibate. Oh lo barate. Ah. Na lela yo neti na koufa. Kwa mi bali na pso ba yeba rosolo la. Na lela yo peti na nga na lela yo. Eh. Nga ye yo, na bandi sa fe 5 ans, moi si te, na tala koka soro zo bima, na kenge la kona fenêtre, na mona koka nengo tambo la ra, na lela yo. Pesa nga limero to so la ko, po e bandara na mwaka na limero, moi si soro za célibataire, ba pesa aka limero. Na kata ba candidat, on ne sait jamais. O koka lingi, anko bino pe basi, to linga ko pona pona lo kwa nga ingai, o linga ko pona mibali, ya ya, keba na mibali bazara milayi makase, Keba na mibale si ba salama. Mobala salama, atambola na jipa makasi. Atambola na Mercedes. Mobali mora vandisa ndako, vandisa masolo. Mobali mora vandisa kolata. Bashu, keba. Defwa bonere vandi na mobali ya, ya mulaite. Defwa ko resir na vi, ko zale rez na vi. E vandi na mobali ya mulaite. E vandi na mobali wana beta raba pie site. Mobali mora mwona leka na ba jini. Na ba jini etoboke katana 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 ba jini mwa mwa ba luki mwa mnistiki. Mwa bali mwa buwataka na ye. Garso mwa buwataka. Aliniko yako linga yo. Yo zo boya. E ya ya. Mwa sama yele. Soko za celibataire. Ata mwa bala o lingo atengama. Yo kaye. Ata mwa bala zo linga yo. Azana rol. Chose roulant. Yo kaye. Ya ya. Moutou moussou sa vandi na chose roula. Yo yebi tia koma na chose roula. Et loko nine kome la ina vi. Vi o to tambo la. Ko boya ka moutou te pone nzikap. Bashu na nga. Ko boya ka moutou te pone nzikap. De fwa bonner me vandi na nzikap. Yo na vandi na chose roula. Ko boya ka moutou pone nzikap na ete. Yo na nga to lali to la mouki awa. Nzamba bate li biso. To zamo bimba. To zamo bimba. To o tambo la. To amo bimba. To zosa la fier. Nazako tambo la nga yo nazako denda. Mais l'homme,
Obini ke bo sala accident lo kole katanio. Okomi na chose ou la. Okoma go simba babeki. Vi oto tembo la ka eza ya nzambe. Kobo ya ka moutou te po na insikapi ya moutou. Na vi moutou nyon son avi a meritara chance. Moutou nyon son avi. Ko lingarate soutou basi moussousou. Eh siya. Ngala ke on linga yo. Soutou biso basse ba Congolais. To mona to koufe la ka mi bali ba salama. Mi bala ngope ba salama ba zarana ba ngone lorote na poche. Bazala na loro te poso ka sombe lamba na sombe sens na ye asali makamu na ne loro pia ote me kaka koka wana zomona na kiti ya ya ko wela ko fimula ka munoko te mwasi azala ka sage yoka nanu batia lito yoyo pona ko yoka yango mwasi soka koli eloka liboso to kufa esala ka matoi ba permeta matoi soko za celibataire to lobite pona basi ya mabala. Nazolo ba pona ba ninga na ngoke toza na ba kope na mobali te na vi. Oza celibataire. Pesa moutou nyonso chance na vi. Yoka moutou nyonso. Eza teka mwa moutou mora zana chose ou la. Ayeko linga yo. E nzambe na ngayi. O ki ndokite. O ki ndokite na tongwa lelo. Papa zo sakananga. Na mona kopi na ngamora zo swani sa moutou. Na mona kopi na ngamora zo swani sa moutou. Manuela. O ki mdo kite, papa o ki mdo kite. Eh? Nga bimi kane na bimi wana lati mouta li bose na okute lo ko linga ngayi. Nga ebiso ki na linga kaba koka. Ya ya, mwa se azala rabo ete. Mwa se azala rabo ete ba shu. Ba yo kaka. Ba yo kaka. Koka wana bota mara koka te. Eza na bala mi bali mso mwenye bogara katana lo kolome. Azala ka militaire. A serva ka mboka moko songo lo plas a zo vanda. Ba gera ke na kipe kati yo lo kole. Ya ya. Koba ya ka moutu pona indikapte. Yo ka moutu. Ezala ka lika mamo tema. Yo koufe li mbala telema makolo. Makolo mi bale ezala mabele. Yo moutu o boya ka mi bali. Yo boya ka batu selo poste ya moutu azana ngo. Siko mbalo a sabota yo. Azala ki mbalo a telema sa makole telema na mabele ti. Bato ebele mi bali ba sili sa biso ba valer. Ezala ka mi balo baza na makolo mi bale na mabelete. Baza na maboko mi balete. Ba sili sa yo valer. Mele ya msusu koka wano ozo neglije. Moutou aza na loboko moko ezo salate. Ozo neglije. Meta msusu yako tika kotrete yo. Nenge mbali wana. Azala ka mbimbate. Oyo yebi ki mbala mulayi. Mbala elamba. Mi bala ngo oto mwona ya milayi ya bilamba. Ba sabota biso. Mele ya msusu oza la princesse. Me koka wana koye ba valer na yo. Moutou wana zan enzikap. To aza avegle. To aza gomona biente. Meta msusu ye. Aye ba ki valer na yo. Akoye ba valer na yo. Na bana na yo. Ta msusu ye. Koza la riche. Selon ba femme congolaise. Parce que biso ba congolaise. To tamo ni bala ba congolaise ba tambo la ranaba ya. Na ba trafik. Bazara bata trafik. Mi bala ba kongole lambe bele na nzoto me poche mkie. Ya ya. Kende na milia ba ngole. Omoni ba shungu eh. Soko tali mo bala shungu ra. Ba shuna nga. Ekole na ekole yana denge na ngwe lata. Ezana mi bala ba shungu eh. Soko moni mo bala shungu. Boss ya shungu. Na boss ya kongo na kongole. Omona mi bali na biso ba kongole ba ana trafik ya libanda. E lamba, voiture. Mais quand on a quand ça compte au côté l'euro te ya ya quand des biso to pesa ka ba chance bwe na vie non na bete la bino na li solo fala portugais ya fala ma angolais te nga na za congolais ah bote bonita bonita merci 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 ya ya natala mo tonton moi jina ngwe beta ka boy hein jina bela buka buka ya ya tellement biso ba op maîtrise les cas tonton zo solo la. Moi sourire, au pessi moi gentillesse, au fouet moi monter, ma moutarde, tout le monde a question, aza gentil, nazo répondre, point gentil. Par rapport à gentillesse, wana, ya ya, gentillesse, wana kaka, gentillesse, wana, zala wana inverse. Mama, kaka chungu, wana, zo mona lingala na lobike, alobara lingala bien te, portugais, mais tozo debriye lingala na chungu. Chungu, on obe djina malonga, te so otali pebo, on obi boniko papa, on mekanga, hein? Mais tellement la zara qui n'a moins maîtrise. N'a pas si chungu à moins chance. Ya ya. Et dans la relation, moussou soit taliba le simité. A ta bolinganité. Mais gentillesse na yo. Na koma pe na relation, moutou mou nene n'angola. So qui n'a vani pe na leli vienna nga. Na ampia kanabana. Seng se go kweya. Mais mi bala ba zaywa. Oya elamba. Oya ba voiture. Oya ba lata ba parfait sole bele bele trafic.
Maintenant, ma cabelle allait me soucier en santé. Mais mon avant en Afrique, avant d'aller en Afrique, avant d'aller en Afrique, aïe qui n'est qu'au yan inverse, aïe qui consacre la commerce, y a diamant. Moutou nene. Y a simple comme bonjour. Et ça, la ba fille belle. Bon, rate ba vie à l'X, ou besoin envie. Parce que misu ya moutou, et ta la kaka, ou ezo nga la libanda. Total la tromi bali ba salama ba chou. Oh ba maman ba vre chéri ba vre nzele. Oh nano balite yaya. Pesa moutou chance na vie. Eza la koka. Eza la boukala lokolo. Eza la talis moko. Talande kier ya moutou. To an a besoin kier. Lelo zo mwana ke tozo kouta nana ba chok ebele na vie. Parce que biso ba fia. Toza tro kota la libanda. Kom nga mandela kitoko je suis belle. Nazo luka sou mobala za la belle ko le kanga. Mais mon bala wana ki beli ko le kanga. Donc ndenge nga na sombaka nga baba makiyaji nga mobali wana pa sombaka ba pomadi na ye ba mabiloko manzaka. Donc mobali mobima za muta ba dépense ba chou to ana posa mibalo ke mwa manzaka e bebaka mobala kenda ka boulot mobala yebi ko luka to ana besoin mibalo te ba yo kote la biso ba ki mario to ana besoin mibale koma ke ote na poto. Basi ya pote ba pesa rabiso ba ndaku mibali ba ya kote la rabiso mabala. Non! Toi na besoin mibala ba responsable. Ke mobala zio engagement. Bi ke non. Yo zo longwana bana. Ozo ya chez moi. So ki na ana ndaku wa mouke. Na zo zo ndaku ya mounene. Yo na bana. Boko ma chez moi. Toi na besoin ba papo ke. Baza ba responsable. Moutwa bongaka. Na bandenge bele. Biso to komaka kotala ko bonga ya mwasi tozo tala moka ah mutwana ndenga somba na mwa mwa sapatu na 1000 euros c'est que pe aza capable ko bomisa la mama na nganda kute bato tozo landa ba ala capable ko somba sapatu 1000 euros ya zo vivre na monde ya sapologie selon saison chaque saison zo senye lamba mais au moins na koka wana oh yo boyaki na poto yo boy koka mais koka na le msu batike la héritage et handicap na ye. Bati ke la héritage ya handicap na ye. Aluka wale msusu mwa si moko. Ba kabola na ye. Ba bie na ye. Mwa so bazo kabola esengo na ye. Mwa so bazo liya mbongo elongo. Mwa so bazo so kipe na ye na amour vrai. Moutou wano mwona ka koka wano zo neglige. Ana nyon sa ko pe sa yo. O moutou a telema a ko pe sote. Me loko le msou koka wana zo luka kaka. Amour vre. Moutou a linge na bolingwa solo. Ndenge yope. Ozo tambola. Ozo senga na nzambe. Nzambe pesa nga mobalo ako linganga. Siko nzamba kuta nisyo na koka oboyi. Eh shukeba. Ba se bela ki toko to tula na nzela. Parce que toza troko. Toza pona loko ba ma polina. To ratise ba mapamboli. O ratise ba mapamboli likolo ya ko pona pona. Ko zalaka na negatif te. Ko kritikara mobali te po ayo ko linga yo. Ne handicap na ye. Nzamba za kapable. Yo mwana mwasi oyo. O zalaka so mobali a lingi yo. Ile te. Ba nivou na ngate. Ye aza boye. Eh le kutukuna. Aza kitoko me. Koto kuna makole tengama. A kitoko me elongi di kosi. A kitoko me avimbate. Yaya. Yo muto boya ka batu pona ba defo. Ko lala ko la mukeza grâce. Lobe ko la mukozi resulta mo ba rien ezo salate. O komi na problème ya ko tambola. Siko mo ba ya ko boya yo. Po yo za handicap. Ba ninga na nga basi ba shubo ya nan. Yo muto boya ka mibali pona handicap. Mais lelo sali accident to souhaiter te. O koki ko sala accident. Parce que nzoto yo to tambola nango. Nzoto oyo to zara na contrôle ya nzoto te. Parce que nzoto yo zo mema. Le mousous na kati ya nzoto oza ampan. O yebite ke oza ampan. O lalo la mouki bolo kolo. Ezo salate. E seni ke yo koma la chose roulant. Mibali foba boya yo pose handicapé. Mibali. Babo ya yo pose handicapé o vani na chose roulant. Mobala yo ka oso ni pose na chose roulant. Bashu nanga. E loko lingi ba salote ko sala mouninga te. Vie eza na makambo ebele. Yaya, na vana na bato ba defo ebele, ba noko ba defo ebele. Ba ebo solo le, ba na ba tendresse. Tandula ne tandula, yaya. Ton lukaka tendresse. Mwa sa lukaka plaso aza princesse. Oza princesse, une jolie femme. Mo bala azo peso makambu. Azo peso nyonso zo luka na vie. O sali ki ndumbate. Me ozo vivre na ndaku mongo kitoko. Selma kaka, o edara mo bali no le msusu. O tomboli kichu wango. O kiti si so ki place mineza.
kota la rako vivre pour na batute. Vive ta vie. Lipamboli a moutu na moko na moko. Eza na ba façon e belé e yakak. Ko leki sa lipamboli na ote, pour na kota la ke, te manena ko seka nga. Kingani ya ko seka nga. Lelo tozo vivre ba vi na biso li sou te. Tozo li sou ba maître ba vi na biso te. Ba ninga ba komi ko manipule biso ba chou. Ba ninga ba komi ko manipule biso. Société komi ko manipule biso. O boy mobali moko boye. Parce que maman nanga ko loba. Ako boya ye. Tata nanga ako boya ye. Ba kamarali nanga ba ko boya ye. Yaya. O linga ba mobali pona maman te. To linga nanga te pona ko sala moutu plaisir. Mais to linga nanga parce que na lingi mobali yo. Il faut zala namour. Amour vrai. Et ta la ka maman ou l'obate. Et ta la ka camaradite. Et ta la geza sentiment ya motema. Moutu ye mo kom ta dir. Jaka zara maître ya vi na ye. Lelo zo mona. Na kat ya ba vi ya ba fi ebele. Maman na ya koma maître ya vi na yo. Non. Parce que mo balo yo ko zwa. Yo mto ovanda na ye. Yo mto opanzele makolo. Yo mto olala na ye. Il faut zala d'abord na sentiment ya moutu oyo. Ozo linga. Bako ta randa kwa libala te, pona ko laki sabatu. Lelo tozo kouta na ba deception ebele, tozo kouta na ba bouzo bebele, parce que tozo mema vi na biso, pona ko sala batu ya libanda plaisir. Ah, nga Manuela, ba seka ki nga yi, na kouta lika na n'importe ki, moutu mora propose yo kaka, na lini na bala yo, omoni maître mora vimba. O le bite maître na proposé o libala. Nga penza fona la ki sana bana membre na nga. Nga manela kitoko. Nga ya edi. Eh, nga fona bala, libala tembe. Oke o lorota maître vimba. Maître vimba, maître ndimia bala yo. Yo pe bindima ndima. Ozu itan ko etide maître te ya ya. Maître bali yo pe fete lengi. Yeah! Manela bali ya, manela bali ya ya. Après 3 mois ya mariage. Maître abaniko ni kayo ba bolit maman confie moko abaniko zoa yaya o komi suko regrete ba shuna nga to zo ka décision na balo yingete ba te belé ba ke ba komi ko bala lelo bali lobo balo divorcer divorce c'est le ko pesa mo ezelo ko esengote yo muto komi sango normal nga na divorce na nga nga so ina divorcer na zoa sou mo bali yaya o ko ko divorcer na mo bali muso ko beto mo bali wana muta ko so mabele. Toi na posa mi bali o teke, o lingi ye mta kokoti so na mabele, non. Toi na bezo mi bali o tozo linga, ye ne penza ko, toko bimane suki a pembe, si ye swa ko ya kuta biso le msua kuple, to liwa ezwi moko e kaboli biso. Mo bali o ayebi verite, ayebi azo tambola non na verite, mo bali o azo respecte yo, mo bali o aza pena ke, e liye ye, pasi na yo, eza pasi na ye. Eza na mi bali mususu, to lingi ba mwaka pona estetiki. Me soki obeli, mo bali wana, aza kapable te, yako, ya, oyebi eza na mi bali mbashu na nga, eza na mi bali mususu, to lingi ba mwaka pona estetiki. Me soki ozobela, to bana no baza na problem, obengi ye, aozala na te pona yo. Ndeko na nga mwasi, soko zana jara mo bali abongwe, mama, dodo kolo, boya mobali ya bongo. Ezana mibali mususu, mwasi ya zo bela. Mwasi ya zana pasi ya kobota. Ye azana ena ba voyage na ye. Ye azana ena ba nganda. Ye azana ena ba fro shop. Donc ba problem na yo, interesa ka ete. Soko zo bela, ezana base bele na potwe. Azana maladi, me azo force ko lamba na maladi na ye. Mobali azo senga ye. Nozo yoka bien tenshira azo senga. Fufwe beli. Mi bala bando ki baza, bachou, toi na bezo, moni mo bali soka lingi mwasi. Oye bisi chéri na oka moutou pasi. Ah, oye bisi manu la vanda na zolo kisi, na ya na zolo paracetamol. Mo bala ki a zweli yo mai, o vandi si yo, ape si yo kopo a mai, ape si yo kisi. Abi chéri kene ko se repose. Nga na osala ta maki ba na ba liya. Me lelo na katya ba poto yo, toi na ba jari ba na basi ebeleke, to pedre. Oza na mobala ozo bela. Muta ko kipelo ba na zate. Me mobala za na kati ya ndaku. Ako mike nga na yebi na ngo sala maki te. Nga na yebi na ngande ba sala kamadesu te. Nga na yebi na ngande ba lamba kapondu te. Yo na maladi na yo. Ozo telema. Oke no lamba pondu po le sabana. To linga na kapoto edanaka. Me soki mobala oza na ye. Aza edi pona yo te shuna nga. Separe. Separe shu.
to linga na photo salisana yona mama ya pasi ami fidèle moninga malamu eza na tango ya pasi na tango ya bisengo yo zo mobali moko ya zala nokaka soko za na bonne santé chérie toke soirée hein? Chérie toke soirée chérie toke soirée chérie eh nena zabo ba ben sanga anniversaire mon boye bete lamba wana mais soki momi na zo bela yo zalanga na te po soutenir momi na yo ah chérie ngana ko aider yo chérie likambo betika ngana sala soki na ebe olamba te papa moi KFC moi McDo ça coûte rien obimisa ta 50 euros mukolo moko nde moi sina zo bela okyo sombeli bana ta ba frites ya libanda bana balie hein eh? O sombeli bana na ta friti, bana balia. Hmm? Yo kaka. O kufeli ka kito kwa mubali. Yo koma ko force. Toti ka ko force amour. Ozo bela me ozo lingo sepeli sa mubali. Ozo bela me ozo lingo sala mubali moko plaisir bashu nanga. Non, moi si basa liye bongote. Libala yango zo mona base belé tozo soufri, tozo efané, base belo mono za jeune na âge, mais elongé avancé parce que oza est resté. Oza est resté. Ozo vivre pour na batou. Moi si lelo to koma ko bimisa énergie pour na ko sepelisa mobali, mobala za la laisse, mais pourtant eza devoir ya mobali, il faut asala ke moi si nanga azala bien moi si nanga azala ya ko sepela mais lelo biso basi to soye ba sou role na biso te mi bali bazu biso makambu po biso basi to zangi ko miyeba basi to zangi ko miyeba to komi wana lokwa ba père no ba mère noël a mi bali biso to so sepelisa ba papa chérie ça va tout va bien nyo se so kende bien hein et lo koni ne zangi eza devoir a mobala ko tuna na mwasi ke mama e lo koni ne zo zanga awa mama zo ka bete ngam na osokipe na ndako ngam na osokipe na ma femme eza devoir ya femme te mobala zanga zo senga mwasi kaka sia mobala zanga zo senga mwasi po mwasa ke ne ko teka nzoto aya ko leso mobali irresponsable mwasa ko teka nzoto te po leso mobali eza devoir ya mobali a kende konuka po mwasi aleisa mwasi na bana mais lelo basi to koma ke na pasi na bisengo ozwa ozanga to koma ko kende konuka po to sepelisa mibali so kozana mobali a bongo oui ovandi na ye po ozape na intere moko boye ozana mutu mais e koma na ta moko boye ba jara mibali a bongo il faut okima ye ozo travaille na perte. Place na ya kibo mwasi. Mobala ibio kibo mwasi. Bashu. O travaille na perte. Ya loko la mwana mwasi kitoko. Jeune fille. Obimana mobali ya batu. Obimana mobali ya batu. Mobali ya batu. Aloko la mbongo wa nyongo. Mwasi kitoko. Soko bimana mobali ya batu. Eze loko moko boye. Ozo sala ngo loko la. E loko moko ya natanda. Kole ki satangu na yote yo mwasi po. Mobala boyaka na yo mwasi te. Mobala boyaka mwasi te. Me yo moko mwasi. Ifo ba nako miyeba. Na vandi na mobala batu 5 ans. Na vandi na mobala batu 6 ans. Na vandi na mobala batu 3 ans. Mwasi o a miyebi. Ako yoko vanda na mobala ya batu. Inane 2 ans, 3 ans te. Soko mwoni ozo vanda na mobala batu. Paske tozo vanda na mobala batu. Tozo vanda na eza. Par rapport ya situation. Olobite mobali ona ya batu na zui. Azo fute la nga ndako. Mobala batu na zui. Azo sala ba bezwe na nga mike mike. Pour le moment na zangi. Me soki ba mwaye monani. Ba okazye monani. Ifo ko lache. Mwasi kitoko abimisa mobala ye moko. Vre chéri ba ye bake na noko ya ye moko. Paske mobali ya yo moko eleki kaka. Kozala na mobali ya yo moko eleki nyoso. Paske ya batu azaka ya batu. Po lele ya mso benge fa yambite. Lobi ya koi ya malobi ya napa yambite. Me oyo ya yo aza disponible po na yo. Soko bengiye ata zala ki wafi. Naba makamu au banga koyama paske mera pale. Koza la première place ne makambashu. Mobala batu ze loko moko ya natanda. Me tango zala mobala batu. Bazala ka lokolo moko na kati. Lokolo moko libanda. Soko kuta ni kamu kolo kutana. Na mobali ya yo moko kuna wisi ya zaza. Paske mobali ya batu. Azo le kisoka katan. Azo liya yo tana yo nyoso. Oko sutu kabo abimisi suki ya pembe. Na mutu. Ya zaka na mwasi na ye. Babo ya nite.
pe mi bala batu so ki bokomi ko ume la bokomi ko ume le so mesani ki azara na mwasi na ye wane koma soko kei okei soko tika lo tika li manfu manfu te ko linga kitoko na ote esila na nzoto ya mobali ya batu non tango oza jeune fille oza elenge oza vrai bebe Kito konwe kwa hiko sila na mobali ya batute. Ebonga mobali wazo terenga na libanda za selibate. Ya hako zwaka eloke siba saleli. Posetika li ya pamba. Te. Kito kona yo mwa na mwasi. Mwasi kito kwa basi toze bele. Mibali baza mukie. Biso basi toza ake bele na mukili. Oui, toze bele. Menzamba bongisa kona mutu. Moko na moko. Moko na moko nzamba bongisa mobali. Pona ye. Pona ye. Yo koma espoir e kota yo. Desespoir. O koma desespoir makasi. Nana ozwa yo. O dinda mamo bala batu. Te, c'est bien. Tant to linga la ratoye ba nana teke. Mouto azo kipe. Mouto aza na mwasi. Mobali moko te koma mwane longi. Neke aza mobali ya batu. To aza celibataire. Nanya moko pena biso basi. E koma mwane longi ya mouto. Teke mouto yo aza okipe. Mouto aza celibataire. Mais tant on lingani na mutu ko comprendre ke azaya batu ya ya banabe ya ko bongisa makolo de jeza la nanzela makolo ko tika na kati ya ndakte makolo za la nanzela nzamba opeso ya yo eloko leki eloko ya yo moko ezate ya lokola mutu afutelaka na mutu asombi ndaku baza batu moko te mutu asombi ndaka za propriétaire ya place na ye mutu aza na mobali ya ye moko yende makambo parce que ya batu ezaka merde e obando za problème problème sur problème donc bashuna nga Basi kitoko, ba vre chéri, obo zan akati ya life, obo vanda bo koma, bo komisa ba chambre, ba kamarade ya chambre, bino bo mitika, ya ya, la muka, kota YouTube, soko ebi ko se makiyete, kompe biso ba manyola kitoko, to ebi ko se makiyete, me merci YouTube, o koti na YouTube. O bandi ko passe ta na yo. Eleko o vanda na se a dramba chou. O koti na kati a YouTube. O sombi mo ba poudre na o diferan. Poudre a pembe makasi. Ya mwa normal na mwa moindo. O bandi ko bongisa. Ne ba kondisa ka zolo. Ne ba kondisa ka matama. O bandi lelo sali mabe. Lobye ego. O mwona ke nivo o banda malembe maleve ti. Nivo eko mata. Biso ba oto zara msu makasi te na basili. Biso ba oto zara msu makasi na make-up te. Me o senti ke lobo kwa Manuela. Na tana mi vandisa. So ki na bimi na ngate. Na sili si ba netoyaji na ngana ndaku. Na vande li YouTube. Na vande ko yoko la. Ba makia randenge nini. Ba sala randenge nini. Ya ya. Misala. Mwa si soko yebi ko misaleza pa si po mouto sakana na yo. Yeba ko misomba nan poudre na yo. Avant mobala sombe lo poudre. Yo moko yebi ko misomba kabelo. Avant o zela mobala ya ko sombe la yo. Yo banina nou. Po avant mouto asale le fa kouto pe na makamute. Yo zala makamute. Yo zolu kaba sombe lo na poudre. Sombe la nga poudre mek. Mwa sa senga mbongo ya poudre te. Mwa sa poto asenga mbongo asukite. Me mwa sa asenga mbali pesa nga mbongo. Na ana bana na kwa ko jere ndaku. Me na sima ko jere ndaku wana. Oyebike olongola mwa mbongo na poudre. Olongola na mwa mbongo no ya suki. Olongola na mwa mbongo na provizyo ya ndaku. Mama senga mbali mbongo manjaka te. Pia nga mbongo na kama abasa poto. Oyo senga mbali mbongo manjaka. Mwa sa asenga mbongo ezake mbongo pona ndaku. Pona libota, nasa la provizyo ya ndaku. Nasa la makambo eza ba bezwe ya ndaku. Nasima ba bezwe ya ndaku. Ne oko duso la direksyon nini. Ozo luna kati na mbongo na mobala opesa. Olongo la emanisako, olongo la esuki, olongo la blora matoe. Olongo la makambo ebele papa, mama muta jiraka ndaku. Lelo kama mwasi, olingana mobali. Ozo wela ko senga senga ba mbongo mike mike na kati ya pota. Pesa nga sa ingoe. Mobala opesa o senga po sana nguni. Mbongo muke bomba peso po osana nguni. Mwasa mayele. Asenga ka mbongo ke nte toza na ndaku. Oyebi ke fendi mwa. To liya ka to mela ka mobala peso mbongo. Pona oso kipe na ba bezwe ya ndaku. Abu hu pia. Na mbongo wana oyoko sala na ngo. Oyo mobali ezake important. Toza nga ko liya te. Toza nga ko mela te. Mama mayele aeba ko jere ndaku. C'est tout. Mais toujours ba fi. Toujours propre. Yon toza celibataire. Zalara propre. Ata ba maillot de corps ya 1 euro na ba action o lati maillot de corps na yo mais toujours propre toujours belle ata o lata biloko matoyo e belete moi vis na yo ya mukiba vis wana mukie ezanga rate na litoyi esala ka moi propre ba chunanga koza kitoko esala moi
ato koka no manzara te ngana koka manzara te na mona lokwa na komo sala makambu malembe malembe na ndaku me verni ezanga kate moi si fois za moi propre na ba détail mike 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 hein ba shunanga vraiment on azala ki nango na basi kitoko yango wana na lingi bino mingi na linga bino tellement mingi tango tu na nga secret na ngeza nini secret na ngeza ke moi si na bolingo soki bokabwani et comment ma place m'ôte na Bible vanda 5 ans c'est là ka mobali akoya mais ba fi musu bazala mobali a bali a divorcer zongeli oze tulate vanda 5 ans vanda 10 ans na yebisio soko monike okabwani na mobali okutani na mutu moko pe no monike oui mutu musu ko garder ba relation musu ba garder ngo bozo solola yo moko za mukolo oyebi ke muto nde banana bandi a parti ya kosolola baye ba rapé mutu tango zui numéro muto zo benga yo bozo solola ozo observer ba observer pe mutu a parti ya téléphone ndenge bo solola ka ndenge muto zo lo ba façon ba manière ba manière eza mbali musu ndenga osolo bi mobala za très impoli okati mbala moko il faut repenser ça litoyi koza la rate hotel maka esika moko po mobali wana sala nga mabe oyina mibali nyonso na komba mobali asika kala non pesa chance fungola motema po na batu bazo ya sika nzela na ope ezala malamu mais observer na liboso to sengi bino te bosala kindumba oya yo fungoli te yo kaka toza rabe des fois toza na posa ke toyo kama sola bolingo. Bolingo ba remplace ango na bolingo. Ato bimina mutu te men nenge ka ozo yo kaye. Azolo banoza kitoko. Esala ka bien. Esala ka wow. Esala ka tokos. Esala ka bien papa. Muninga mwasa ko bengo ba natongo ti midi ti pokwa. Azo bengo. Me oyo zo luko zoate. Me oyo zo luke zela msu bolingo. Bolingo ango zo ango pa mobali. Me yeba ko pesa muninga chance. C'est tout. Na lingi bino mingi. Ba gros bisou. Na bashu nanga oya linga sala tai na kima 10 minutes na douche nanga na kima 10 minutes na tie fali poupa na zoyo ka fali nanga na zo sauter 10 minutes na mela ka bati ya riti beauté pona konda na kauka na kauki pe na boye bati ya riti beauté ozo mela bati ya riti beauté ozo kima pe mbangu parce que là mso za na tante za na bate belé bozala na tante bo kene ba salle de sport net biso ba olem sou ta inzate na kene na salle de sport kaka ndengo zo tele mana douche na yo ozo sauter 10 minutes 10 minutes wana bozo yo kango ezali kambo koka pe 10 minutes wana kotoka poko sauter za deya ozo kitisa nyonso na nzela ko sauter ozo kembisa nyonso na kati ya nzoto nande na zo mela bati ya rit ya ngone secret nanga secret mususu te yango wana ko éviter ba biloko ya gaz o coca, o fanta, o bière. Tant ozo mela bière, ozo mela coca, ozo mela biloko ya gaz, yaya okonda na ote. Parce que osali ozo travailler na punda. Donc voilà, il faut qu'on pèse sa discipline tant olingi tai, ezo senga discipline après 18 heures. Après 18 heures ko lia li sou ba fufute, biloko ya kiloté, o mona muta zo lia na vendezia tala fufu munene. Tala sanya loso, tala sanya donc ozo lia bilia na katikati ya butu nyonso les autres kenya tango ke ulala ya mumte ba kisabiso ba kilo donc contrôler que c'est contrôlé ozo lia nini ozo mela nini tala air nini ya kolia c'est tout après ba 18h 19 ko mela mwati o meli mwa blo o mwa mukie ya mingi te o lia ta mwa msu ata biscuit ata mwa lipa mais ko lia kilo pena mingi te ba shunanga donc on azaki nango ya kosola na bino bashu nanga yango wana merci na batinyoso obolinga manuela kitoko na bino ser nanga magi milador fashion boutique na biso yango wana olingi super wax olingi fantasy olingi batongelo liputa ne ba soirée ya kaka one ba ete zo olingi liputa balobi milador fashion boke ne kosuteni mama na biso magi na kati ya Bruxelles merci na présence ya batinyoso obolinga manuela kitoko obozwi tan ya kolanda ba conseil ya manuela ba femme sel ba fio boza ba célibataire ba jeune fille o ba espoir et longwa na vie tant mota la manuela kitoke sala rabino mwa niekese mami na bino mama bana 5 mais toujours natan toujours belle ba déception se rokuta na ngo yango te mutoko sala ke to cha maquillage te yango te mutoko sala to sala taite non eloko ko empêcher biso ezate balobi ya ngamoko pati vunda e vundele mwana bata mama beya ba oya ngai Natalie Molisho balobi rita
Ritz Moabita, Ritz Moabita, Linda la nouvelle riche, Balobi Angamoko, Ritz Boté Nzambe à l'oposo, Anelka Ballon d'Or, 4 fois reine, 4 fois mère, Mama Banebele, moi sur Aboti Bana Kitoko, j'ai tout de moi, Bambote Nayo, Balobi Renate d'Or, chou de moi, Renate d'Or, Lucie, la force tranquille, patience Mathilde, Balobi Serre Nangamoko, Caro de Mona, comme au thème, Kepa Di Weston, moi, ça taille, carreau de Monaco, bête, trois fois. Moi, ça tika binemi la défaut, carreau de Monaco. Balobi, anga moko, vien, anga, kepa di Weston. Mobala moulaï, mobala zanga libouma zanga sima. Mobala tika Weston la défaut. Motema ya kepa ya carreau de Monaco, bambote nou vien anga. Balobi, ser nanga, Celestine Mayam. Ser nanga, mouesta. Moi, si ki toko. Ser mouesta, vrai chéri. Maman Marceline. Maman Marceline. Mayamba, bambote na yo, balobi, oya biso mokoe, pasi, nani, nana la dozeza, nana bosa na Cynthia Ifoku, bambote na yo, bashuna nga, mami akomi na suka, Magdala Fioti Kiala, balobi, anga moko Karine Biasaka, Karine Biasaka, moi sa pembe, moi sa tona partout, vrai chéri, moi sa libala, bambote na bino, vraiment, nga akomi na suka, to mona ni mbalasi, maman nga kito kwa bosa ni nani, na bashuna nga, Jojo Zawapi, Bogos Roger, hein, balobi César Bols, père à ba petit, ba gros bisous.